bongo bato bino bonga kolanda bazwaki bongo libaku ya kolanda bongo mwana mboka Corneille Nangaa Yobelu azali bongo président ya commission électorale nationale indépendante oyo apesaki biso esika toka kotala ndenge nini misala ekosalama na port ya Matadi esika oyo asika koyamba bongo 20 conteneurs ya bakit oyo eza bongo ya makambo etali maponomito machine à voter ya solo mikolo mizali ya kotanga mikolo mizikali ya kotanga yango tosepeli na mwa ngonga moke na plateau oyo de circonstances maman Bernardine Kitondo azali bongo secrétaire exécutif provincial ya CENI awa na province ya Congo central andimai kopesa biso mais bokomona etali en même temps simulation ya bureau de vote pour na kotalisa bino ete CENI déjà assez amilengeli pona mokola le 23 décembre ayamba penza ba électeurs oyo ebele basenrôler pour topesi président Corneille Nangaa Mbote. Tant na lobi tozali bongo na papa Koibatimba Alphonse na masolo ya likita na RTNC tozali bongo na ndeko na biso Madilu Jano ya masolo ya pona mboka kuna na CCTV nanga moko molobe na bino na masolo pona ekolo na CMBDJ na mwa ngonga moke tokomeka toswana président ya CENI manso ekutali bongo processus électoral pe tozongiseli yo maloba ya solo tozali bongo na délégation na yo depuis mokolo ya samedi ukitaki bongo na port à Matadi koyamba biloko esengeli kolakisa ete élection vraiment makambo eza ya kobanda eloko ko bouger suswana ezali te est-ce que koko seso na bokuse biloko nini yo sile koyamba nebela bato bakolando na ngongo. Merci mingi mama Sylvie pe merci mingi na ba journaliste ya équipe nationale matondo mingi na bato bazali kotala biso na ngonga yi liboso ya ko yenola motuna na yo penza mama Sylvie tika na yebisa yo ke tozali na Matadi pe to s'associer na gouvernement de la République pona kopesa ba condoléances na pona ba famille oyo bazwi likama wana na accident ebetami esalemi na mboka Mbuba tanga toza kolela bo bakufi toza kosenga pe Nzambe abatela ba oyo bazaki na hôpital bazwa ba soins sima yango pona mutuna otuni penza toye awa toza na Matadi lelo toyaki koyamba biloko oyo tokosalela na ba élection ezali kaka 23 conteneurs te ezali déjà poso mibale depuis tobandi koyamba banini ba matériel wana tobandaki yango penza mingi penza na début na fin du mois ya septembre et kino lelo tosito komisi 60 conteneurs déjà na entrepôt ya Kisangani juste na entrepôt ya Kinshasa juste na entrepôt ya Goma pe Bunia wana penza etali otobengi quincaillerie électorale nde omoni biloko neti oyo ba urne na biloko etandami ya omoni oyo ezali bureau de vote biloko wana nyonso yango neti kotiango na ba bureau de vote kasi samedi passé toyaki awa po tozwa premier lot ya oyo babengi ba machine à voter eza na kati ya isoloir awa tozwi na yango 20 premiers conteneurs ekomi et puis na ngonga toza koloba boye ekendeki lobi butu ese ekomi na batrepo na biso ya Kinshasa nyonso wana elakisi ke na ba machine à voter na biloko mosusu tokosalela euti na Inde na Chine na Corée pe mosusu esalemi na Congo awa tozali ko milengele pour le 23 l'élection esalema et puis tozosala makasi ke l'élection kozala le 23 décembre. Namoni otie vraiment accent makasi na otali sensibilisation otie ba machine na mwa bisika pote ndenge olobaki ete kozala na malamu mingi ke tito koma na mokolo wana mwa congolais moko na oyo a sanrolaki azwa libako akomona machine à voter pe ya kosalela ngo mais ndeko Corneille Nangaa tango baike pe bakotelemela machine mais yo okotingama nango ozozelela ngo prix Nobel le quoi docteur Mukwege to ozana mwa cop no oliaki combien na commission
D'abord tikana o sango malamu lobi penzande o na banda nango ezali ya prix Nobel. Ezali premier congolais où a eu prix Nobel Dr Denis Mukwege. Félicitations mingi. To se peli mingi eza sengo munene pour na Congo. Bon, entre-temps na telemi likolo nango na makambo etali ba machine à voter. Ezali makambo ya nanga te ezali te décision ya commission électorale nationale indépendante. Si vous avez une commission électorale nationale indépendante, ce qui a eu une décision en toute indépendance. Tous qui 13 membres à plénière à Série, qui une décision d'indépendance, et on a dans la choix de défendre pour y a un président de Tchèque Mokolote. Ils ont une décision à plénière où il y a la commission électorale nationale indépendante. Décision de ces Zouami et Amotozakolanda. Kasi, bato e bazali ko telemela pe yango baza pe na raison na bango pamba te mususu baza ko telemela pour ba comprendre yango penza bien bato ebele bazolobela makambo ka ba mona nango te basimba nango te pour bayika ke mutu aloba bo mutu nyonso alobaka eloko na ntango ayaka to alakisi balakisi machine yango ki makambo mosusu machine à voter ezali eloko oyo eye ko faciliter vote machine à voter eye ko fiabiliser vote machine à voter et ko kitsatalo ya élection machine à voter ezali netuana tel que ekopé sabiso auto lukaki na 2011 vérité des urnes des machines à voter za ekosala alors objectif na biso ezali sikoni objectif na biso ezali moko batu nyonso ba comprendre na moto ba comprendre ngo et puis eza responsabilité na biso ya koyamba moko na moko ko pesa bango information ya malamu bon est-ce que naliaki na kati ce qui moi commission te makambo etali ba acquisition na ba institution nyonso ezala elandaka mibeko etali botobengi yango marché public makambo bele bakoloba pona makambo commission boete musana biso ezali ba commission te musana nanga ezali commission te musana ezali ko komisa peuple congolais na élection tozali ko zela batu mususu balobi kutu baobenga ngo na tunaki mukora mamasi baobenga o basu batili yango kombo machine a voler baobenga ngo soki ndenge soki babi machine à voler na bi mususu ba ko banda bo papa ko machine à voler ça veut dire nani nde volera muibi yango nde nani ezali nanga te nanga zali moumbu na bino ya ba congolais elongo na batu nyonso basalaka na seli nanga zali indispensable te nanga ko kipe ko longwa lelo o mususu ko ya musale ko continuer moumbu na bino azali nyonso mais azali voleur te toza ko préparer ba élection le 23 pour nato comme na mopona mina mais kasi batu mususu balingi ba élection te toi ko sabinote et puis lobby exacte que quand on nde balingi na quand on nde balingi na kati ya opposition batu bazali balingi ba élection basusu balingi ba élection même na kati ya majorité kuna basusu baza balingi ba élection basusu balingi ba élection na bato balingi ba élection te ba comme zo a raison que non ba terminer la machine pour bazo a raison ya ko pousser ba élection te matériel c'est sombani tika match betama le 23 toke na élection. Oui, le 23 toke na maponomi le lobby président nanga lelo sur total président yo komi oza vedette sikoyo soki totali lelo atambula misato mine yoyo to tango eko tanga makaka corner ngana za vedette te ba vedette za to yibi ba vedette ya Congo to yibi bango emi ba musique ba so betaka ba bale ba susu basala ka misala ndenge na ndenge kana zaka ka mosali bako nazali mosali ya l'état na pesinga mandana ya kosala na ya ko conduire batu na élection eza pengai mo côté ezali de seni commission électorale commission électorale nationale indépendante tozali 13 membres oyo ezali koka ya soka na likambo lobby oyo mama Sylvia tuni tozonga na lesiko yo moko tukoloba ba musu baza ko boya mapono ezala ngambe ya majorité ezala ngambe ya opposition mais papa Corneille lelo soki komi te ba élection ba doana ba boya machine à voter
tokosuka wapi tolingi tozwa ndimbola na monoko na omo te tosala nyonso bayeba mpenza bosolo na makambo nyonso bazali koloba élection esalema na kimia bato nyonso bazala na kati ndenge nalobaki na baparti politique semaine passée nalobaki tozali awa na 3 options nanga soki mabinga nalobi commission électorale indépendante toza na biso arbitre soki toza arbitre na kati ya baekipe mibale soki le 23 décembre baekipe nyonso mibale baye tosali nini tobeti match te nga na tie piololo toke na match et puis moto aza makasi alongi mais papa akoyi ekoki mpe kokoma ke le 23 équipe moko elobi ezali wana mais mosusu elobi te nga na boyi na nga koya pamba te na moni eloko abo eza bien te oni wana ezali droit mpe na démocratie ata na baekipe bazaka mpe na droit wana soki eloko wana ekomi tokosala ndenge nini tokobeta piololo tolobi moto azali wana ye nde alongi mais eloko tozo kobanga te mais toza mpe tobosana te ekokoma mpe ke le 23 mutu moko te aye équipe A na B moko te aye wana sikoyo arbitre kosala bote wana nde arbitre tokoloba mpe kaka totie mpe piololo tobi match moye ebetana eza te tokozela mokolo mosusu mokolo baekipe nyonso ekozala mais élection ebetana toza donc na tokosala nyonso eza na bapossibilité na biso mpo ezala baoyo baza prêt bo baza oya biso nyonso le 23 dimanche wana tokovote mpo na président de la république na biso tokovote mpe mpo na député national na biso mpe tokovote mpe mpo na député provincial na biso. Alors tomoni ndenge okoyamba biloko bebizo kouta lokola bamashine ya vote ndenge oti koyamba yango awa na libongo ya Matadi ezali esengo mingi kasi mwa likambo moko eza wana lelo oyo baélecteur na biso baponi oyo nde ozali kokamba biso toponi baélecteur mosusu basala bongisa carte eza bilelo eza kosala baza kokende na babiro ya vote bakarte wana kende zonga epai mosusu opesa mwa $10 opesa boye ekomi koteka epai ba mosusu oyo zeni ayebi te esenga biso pole mais siko wana mokano nini ezokanga papa koyi eloko wana olobi mpenza eza na mutu ya mingi nalingi lelo na profite na occasion mpe nayebisa bakongole ke misala nyonso oseni asalaka envers bato bakongole ezali gratuit mutu soki asengi yo mbongo mpo nalobi naza korekrite seni aza korekrite ya kopesanga mbongo mpo nasala boye azali mutu oyo ifo bakanga yo mutu soki asengi mbongo mpo karte bapesa yo karte mosusu ezali mabe misala nyonso seni azali kosala baservice nyonso seni azali korendre na peuple congolais ezali gratuit soki oyoki sango ya ndenge wana papa koyi oza na raison seni toza bisika nyonso te mais oyoki okonake no na mboka boye tala kutu kuna mutu na mutu tozokake yo kuna mutu na mutu bazozwa mbongo mone ye nde mbongo pesa biso information pesa biso baélément tokobengana mutu wana mpe tokosanctionne mutu wana mais nyonso oyo seni azali kosala ezali gratuit mais faute mpe eza ya biso moko bakongolais omoni papa koyi congolais alingaka azaka toujours pressé tomonaki yango na enrôlement okomona koya atelemi na molongo atali soki asali ngonga moke ye wana bandi kokende moko tala kotianga liboso ya mwa 1000 francs yango donc bango moko baza koatire bato baza kosécuriser bato baza kosala na seni kosala baproposition ya kanyaka mais nyonso wana soki ebani ezala moto azokanya ezala na moto asali tokoki kosanctionne makasi ndeko nanga mbote mbote madilu
tika tena benga yo ngekopolo koleki bonde fo réalité naloba te oyebi ke na ngonga oto koloba ozali moto asimbi sani ya mbele na kati ya ngumba République démocratique du Congo soki ekwei tokozwa eloko tokolia te na sani wana po sani epasuki ekokwea te nalingi o répondre kaka biano na ngai soki te toleki mbala moko nini ozali ko se reprocher yo moko na oyo nyonso bayi opposition bakoloba na oyo etali masini fichier nyonso wana o kaka yo ozoko se reprocher na soki yali te naleki naza ko me reprocher eloko moko te malamu tolandaki yo na mikolo tikoya mikolo eleki pardon osali koloba te ozalaki na mwa difficulté na oyo etali misolo mpona koorganize baélection mais sika te koakompagne yo tomoni solo bamateriel esili koya mais baje politique ekomaka mwa ndeti bokomona o mbongo yaki te toyika na mwa ndambo yango tokoki te sika na tuni yo bandeko bakola na mokebi nyonso eske oyali prêt ya koma biso na maponomi mpo misolo mpe yali na oyo esika non madilo liboso na yanola mutuna wana mutuna malamu mpenza nalingi nano ke nasala correctif nga natikalaki koloba esika moko te ke no toza na problème ya mbongo wana ezali makambo mutu aza kofonde abambi ngai eza lokola mikanda ebele ezosirikile mikolo soki otali na mpenza na mingi mpenza na oyo babengi réseaux sociaux kuna mikanda komona mutu akomi mukanda na asigné na kombo na nanga o nanga komeli président ya assemblée nationale koyebisa yeke non élection eza possible te le 23 muni ba communiquer nanga lobby ete eza lokutanga na tikala koloba makambo wana te est-ce que tozali komema bino na élection qui depuis le 5 novembre 2017 donc na mbula elekaki to publiaki calendrier kino lelo nyonso tolobaki kosalema na mois de janvier na mois de février mars avril mai lelo tozali na octobre nyonso tolobaki eza kosalema ndenge wana soki eza kosalema ndenge yango nde mpe tulobi ke le 23 tokosala tokokende na même élan tokóma na baélection est-ce que ngai awa nazali korassurer lelo il faut na rassurer bato ke non le 23 tokosala baélection oui tozali kosala mosala wana machine elobi a voter c'est-à-dire que bato bazali komeka koyekola ndenge nini bakovote moneti wana loi elobi mpona bato oyo bazali mpona avant machine comme après machine loi elobi ke soki moto aza na incapacité ya kovote ye moko akomema mutu na ye moko lokola mama azwi mwa koko na ye aye na abia kosalisa ngai ake bavote mpe aza kotira mais tobosana te na kati ya bureau de vote ndenge bureau de vote ezali toza wana na 5 agents ya commission électorale nationale indépendante kasi pembeni ya baagent tozali mpe na bajournaliste na kati ya bureau de vote tozali mpe na observateur na kati ya bureau de vote mingi mpenza esika toza koluka ezali tozoluka batémoin ya parti politique eloko ekopesa crédibilité na baélection yango wana ke nyonso tokosala liboso ya batémoin liboso ya baobservateur na sepeli mingi baparti politique ebele bakomi kotindela biso mikanda ya opposition mpe ya majorité bakomi biso mikanda ke toya koforme batémoin na bango tozokende koforme bango kolakisa bango mpo bango mpe il faut basimplike na oyo babengi mpenza sensibilisation na mboka Corneille Nango bandi masolo ezaki première concertation monene ozwi na bacandidat président de la république tolandaki wana minini mais kasi na mokongo aseni 6 millions banrole ofalaka babimisa 3000 tokoka 3000 candidats basi retrouve baza na empreinte te bongo te na kanisa à peu près 3000 candidats bapréalable oyo bato ozali koloba po oteba élection esalama mpenza apaisé apparemment eza ya kokoka te eloko nini olobelaki bandeko oyo bacandidat président de la république tomoni ete ngambo nyonso bazalaki wana
est-ce que Seni est convaincre est-ce que Seni est convaincre bandeko poto mona kaka réunion sili mais lobi nango bandeko abisusu machine à voter d'abord réunion on ezali pona ko convaincre mutu te biso tozali pouvoir organisateur ya l'élection mosala na biso ezali te pona ko convaincre bato mais tikana féliciter ba candidat na responsabilité mingi pour la première fois to moni ndenge batu baye to sololi na en toute responsabilité ya liboso ba sepeli penza mi ndenge calendrier Seni a exécuté ba candidat ebele na kati bango ba féliciter Seni zabe ndenge moko batu ya membre ya conseil de sécurité ba ya kilobia ba féliciter penza Seni ba moni ke Seni azo sala musala si mango balobi ke eza na makambo mibale to misato oyo bazako lokola nini lokola ya oyo wana olobi makambo ya ba électeur sans empreinte digitale to expliquer bango pe sikoyo lelo bango basenga ba invalider bakaba yango wana naza ko basusu baza kosenga bango te mpo na kati bazali 21 candidats moko nde azako moko mibale misato baza kosenga ke ba invalide moko kutu nde azosenga ke non balongo ba oyo baza na empreinte digitale te to expliquer recommandation ya oyo kiboyi lokola eza na ba électeur oyo baza na kati ya fichier ba oyo baza na empreinte digitale oyo ye falobaki to affiché c'est provisoire yo moko moni to uti kuna na Inga na kati ya site de vote ya Inga omoni ndenge to affiché ba liste électorale ya Congo ezali malamu lobaki même na ba conseil de sécurité na vie ata na États-Unis ata na France liste neto ya biso ezali te bon basengi ke ba oyo wana bazangi ba prêtre to longo bango bazala électeur te to kolongo bango te tamba te bazali mukolo ko ya ko voter mama Sylvie na mutu wana kokuta ya ko pe akosenga o carte électeur o la kisi carte électeur biko ya carte d'électeur awa empreinte ezali te mutu nyonso akoya ntango oya po voter bakotala est-ce que za photo ya mama Sylvie et puis kombo ezali aye ok ko voter ba cocher na fiche na nini na liste électorale te que non l'accès en empreinte na yo donc empreinte ezali paramètre oyo ezali nécessaire pour un vote en République démocratique donc mais ni pendant le candidat au moins na kati ya bato wana baza sans empreinte basusu bazali bacandidat sikoyo olingi olo batolongwa bango mpo sikoyo ye moko aza candidat mais aza na empreinte digitale te mais aza na carte na ye bien photo na ye malamu to etu est-ce que omoni ke eza juste tolongwa ye te tolongwa bango te makambo mosusu ezali makambo etali machine à voter bazolinga tout va comprendre. Voilà, vous allez reconnaître qu'il y a qui fait moins erreur, n'a pas na bino, na côté à empreinte digitale loin. Et balobakate que zali erreur. Balobaboye, oye fasala qui audit, donc contrôle. Biso moko nde toyebisi OIF ketala eloko za ko auditer oza contrôle oyo na kati bato 6 millions d'électeurs batana empreinte te. Alors, OIF néanmoins alobaki après que ça la contrôle conclusion à rapport na ezali boy que fichier électoral ezali inclusif exhaustif et actualisé wana nde ba standard international ya fichier nyos mais perfectible fichier moko te na mokili eza parfait donc faiblesse wana ezalaki mais faiblesse wana et BBC valeur ya fichier te fichier na biso ezali malamu penza o muso ezalaki machine à voter tokani na ba candidat boy makambo wana to discuter ngona ba candidat boy te ezali penza o ya ba expert ba technicien to yokani na ba que les 23 élections ko salim
pour ezali décision ya CENI. Mais il faut que la peine à 4 mikolo et tikali ceux qui 79 jours. 78 jours le maman Sylvie. Donc na 78 jours toko bandaka ko lobate ko discuter discuter kasi to salate ezala raison te pour na to poussa mokolo le 23. Nde yango to yokani yango mercredi to baki batinda ba expert to bandi ba discussion. Mais pour na makambo etali peza machine à voter. To sepeli mi matondo mingi na ba père spirituel na biso ba bengo ba sangana na 5 ans. Pour bango na kati ya bonya na bango babaki bo tamba okike baso azo bana lingi machine na boye machine na lingi machine na babite bo benga organisme moko indépendant aya ko certifié bango pe ba papa no libo na biso na évêque puisque ba conseil biso to luka ba britannique wana bayaki to sali na bango sans abou miné ba sali analyse conclusion na bango ezali eyebani na Chine ezali na problème mais ba pesi biso ba 15 recommandations ba ibo sala bo CENI a vu la recommandation ana la recommandation et salamité bo sali yango te 15 recommandations ana CENI a dit que non a kosala ndenge ba conseil 13 recommandations eza déjà kosali o mususu tozali kosala makambo ezali makambo technique par exemple moko ba pour toki commanda ki déjà ba wifi biloko wana ko ba voter mutu aza kuna pa na wamba mama Sylvie 10 000 voix écoute déjà et kozala boite mama Sylvie connaît wifi ko commanda ka moté ezali ko téléphone na yo téléphone ko kata ngo internet tout comme côté internet na cause mais bon c'est là mais pour la ligne à suivre la recommandation britannique machine dengue ezali na bureau de vote pour est-ce qu'il y a imprimante imprimante papa oyo imprimé aujourd'hui ya dans la bureau pour kotanga ba manuellement ndenge tosala ka nyonso pour ndenge bazaza kosala manuellement nazoyoka bato ebele neti pe baartiste par exemple naokaki lobi awa ndeko Kofi Olomide alobi mpona nini kozala pionnier nkana kamwe mpo nayebi ke ye ndeko na biso Kofi aza toujours pionnier asali mingi na mboka oyo miziki nde nga moko nalandaka namona toujours miziki nde lokola eza ya bapionnier koma azoboya ki pionnier Congo eza na bato ya bwanya lokola bango Congo eza na batalent lokola ba musicien Congo eza na talent na uti komona inga kuna na moni mundele na kati te tondimaka makambo ya Congolais te mais pona ba ndeko na biso wana tokosala makasi taye naza kosenga ke na organiser na mona pe catégorie wana po ezali catégorie kwa papa ya musicien acteur musicien acteur na ba rose bazali ba artiste tout a touché là no pe mas la banque centrale et salarié est-ce que le pas pour financer moins nzembo moko pour la machine à voter bazali ba congolais et puis bazali ba to baza ko jouer rôle na kati ya mambo na biso RD Congo bazali ba champion bazali ba pionnier na makambo donc ndeko na Kofi ayebi ki yemo kwa za pionnier toza ko landaka o ala kisa biso ya solo président to tika na makambo susu na etali campagne ya sensibilisation pamba te surtout tali o ezali kolekanda kisana na banda ya pepo bisika mosusu za mara mingi mais biso to tolikuwa na bamboka oyo bakino babenga se ba villageois na kuna na mboka bato mosusu bayebi ata soko tune oyebi machine papa ko to voter na mboka kuna na inga kuna yo moni bakoko ndenge bazo voter kuna na mo bon yango wana tokokoma tina bamboka wana kutu bato bakanisi ke Congo ezali Kinshasa te bino bato Kinshasa baza na chance oyo ke non télévision ezali kuna bato nyonso baacteur politique bazali nyonso wana yango nde tozalaka na makelele mingi badébat mingi débat neza mpe mabe te démocratie
débat ezali bilei ya démocratie mais mingi penza biso to komi déjà na bamboka toza na ba territoire toza na ba secteur pe ba chefferie toza na ba groupement toza kino na ba village esika babengaka biso ba villageois toza na communication na bato wana toza kuna biso toza bato ya tozaka bato ya banini ba électricité tozosala esika nazalaki na bayenga mokonzi ya mboka chef coutumier na bayenga kuna ezali moko ya bacollectif ya secteur na kati ya territoire ya Wamba kuna esika bato babimisaka or chef de secteur abengi na moni machine eloko toza koluka nde donc kuna bokendeke te kuna RFI azaka te kuna bachaine ba télévision ezaka kuna te toza kolakisa bango moko koma bakovote alors na oyo etali mingi ndenge tolobaki oyo etali enrôlement esalemaki oyo epesaki biso bilembo ndenge nini bato baza enrôle tolandaki yango yo ozali mpenza sur ke bakongele ebele batikali te elo oyo omoni tete peli na ino oyo baka bao baza libanda ya mboka te kaka bao baza kati ya mboka olobi wana eza na bisika mosusu bokokoma mikolo yo ozali sur na enrôlement bato wana nyonso bamikomisi mpo bakola na limite mpo bisika mosusu olobi baradio ekomaka te natunaka esika mosusu balobi natuni président na biso lelo kombo na yana o mobutu ezali tambo papa biso tokokende esika nyonso toza na 40 millions d'électeurs tozali mpenza moko ya bapays africain oyo eza na importance mpona nombre mais toyebi mpe ke est-ce que tozwaki bato nyonso bazwaki enrôlement te wana nde ezali eloko oyo tokosenga na gouvernement oyo akobima après baélection il faut tosala recensement administratif de la population toyeba bapopulation nyonso ya Congo bazali boni na kati ya population wana tobanda soki tokomi mpe na baélection tobimisika baoyo bazali baélecteur donc na âge ya 18 ans recensement ekopermettre to bazwa mpe barecense na bato baza na Congo na mpe bato baza libanda ya Congo po il faut toyeba nombre ya bato nyonso bazali na Congo baprojet ya développement etikali ezali yango wana ndeko nanga nga alingi tozonga mwa moke bakoto obetaki masolo ya babritannique bayaki kosala soki baobservateur planification analyse balobi bo nalingi tozonga na mwa moke wana mpo na moni okitaki mwa mbango mingi po biso toyaka lisware moto azongeta bo na likambo oyo etali babritannique nde bayaki baobservation kwa neti bango bapionnier ndenge moko komobenganga mopao koloba mpe lelo lisusu bandeko ya sécurité ya Nations Unies po biso toyoki kaka ya conseil de sécurité ya sécurité nungunungu biso toyoki te nanga yo kata makambo ya élection sika biso tokokende na transition po lisolo ekobetama yango wana bandeko bakozala ne transition mais yo moni te ke yo kosombelaka biso kaka bamachine mbongo na biso ekokende pamba te toki olingi transition malili yo olingi transition ou bien olingi élection ngai eza motu eza ya mboka wa ngai maloba nde ekotepa ya bino bayi mboka bakomona ke on dirait tokokende na distraction ya bamachine oyo tandis que bato bango bayokaka communauté internationale on dirait ndeti tokokende vers transition ndeko nanga pesa lumière ngonga yango oyo bayimboka bakolandu na mokebi ndenge na tokaka il faut boyeba ke baélection ezali na république démocratique du Congo ezali élection ya bacongolais eza ya bato ya Nations Unies te eza ya bato ya MONUSCO te eza ya bato ya conseil de sécurité te na esengo mingi penza gouvernement ya mboka na biso elobi azina posa ya bato wana te parce que élection ezali makambo etali penza makambo ya kati ya mboka ya mibale bato wana ozoloba wana bato ya conseil de sécurité ntango bayaki na biro na ngai na yetango bino boyebake bato bazokanisa bino nde bozoya koluka transition
boloba o dialogue inclusivité o soki na tete na isi bango makambo etali inclusivité élection moko te na mokili ezalaka inclusive na tuni ambassadeur ya France yo na mboka no eske élection eza inclusive na États-Unis mboka na mboka na ambassadeur ya États-Unis élection eza inclusivité pamba te na kati ya élection mibeko na biso elobi ke mutu lokola ngai nanga nakoki kozala candidat te excusez mibeko na biso elobi policier na soldat afutaka akoki kovote te c'est déjà exclusion wana nini mibeko na biso elobi mutu soki azali condamné akoki kokende na baélection te okondamné fraction moko eyebani ezali déjà exclusion mibeko wana elobi ke soki ate oza congolais soki osi osali manda mibale okozala su candidat te ezali mpe exclusion donc makambo bokoya nango o inclusivité boyeba kolobela yango malamu po élection moko te na mokili ezalaka inclusive baye na kombo mosusu o dialogue na yisi bango bokeba na makambo bolobaloba dialogue eza permanent il faut bato basolola il faut bakongole basolola mpe tosololaka ngai nasololaka na bato nyonso mutu moko te azali na kati ya bakandida wana oyo nasolola na ngai te nasolola na bango nyonso dialogue il faut ezala mais tokeba na yisi bato ya conseil de sécurité bozoya awa boloba makambo ba dialogue boyebake bino ntango bolobaka dialogue ezali malamu na lopoto na biso mais biso awa dialogue elingi koloba tosolola tokende na transition mutuna na kotuna peut-être ezali est-ce que peuple alingi sous transition ou bien alingi élection pour na seni po yo lobi ozo répondre yo koki koyanola mutuna te pour na seni biso mission na biso ezali ko organiser ba élection nous na biso ezali ko organiser transition te nous na biso ezali ko organiser élection ndiko connaît na bato kolando na mokebi mais tokoyeba est-ce que seni aza na contact direct na c'est ça auto kolanda mingi eza na bakandidat mosusu baza déjà na campagne loko ezosekulisa bato nyonso pe te et puis eza na bakandidat mosusu bazoseplaindre te bazwi nano accès te na kati ya média public bakoya kolibisanga na kotanga bango te mais bato bakoloba ete kokolekisa bongo bainformation ya bakandidat mosusu na chaîne lokola ya RTNC eza na mwa kokoso yebi te soki yo otango na miso nini mpo oza mpe lecteur atako epesameli yo te ozali éligible te mpona mutuna wana tosololaki mpe yango na bacandidat président de la république tolobaki na bango boye ezali na makambo mosusu oyo etali mpenza commission électorale te na mosusu etali commission électorale mais eza mpe na makambo mosusu oyo etali commission électorale na bainstitution mosusu na kati ya makambo wana eza makambo mibale to misato accès aux médias publics wana etali bacandidat baparti politique na CESAC mpe CENI surtout en ce qui concerne aussi campagne à relancer campagne lokola campagne c'est ba média et ko senga ke to so lango pena CESAC makambo sur etali financement oui biso toza ko organiser l'élection so ba parti politique bana posa ko ebe information etali financement tobi to ko solo lango ba candidat na CENI na gouvernement pétan musu assemblée nationale disons parlement les deux chambres du parlement pour yangonde ezali wa bingba eza na kati ya agenda na biso na elongo na ba institution mosusu biso lokola CENI tozali déjà koloba mpona etali makambo etali campagne o pré-campagne o campagne précoce malheureusement bazosala yango na bakamp nyonso ezala majorité opposition baza kosala ata soki eza na bamédia public te na bamédia mosusu bango nyonso baza ko tozomona deja batie bafoto ya bato pré-campagne eza autorisé te par la loi biso tozosala plaidoyer mpo tokóma na nini wana mosusu etali
makambo etali campagne wana il faut kasi tolobaki nango il faut tosala quand même moi tozala mwa abwanya la meeting na ye ou bien soki ndenge nini to confondre te parti politique pour vivre ata naza na campagne akosala ba meeting akobanda former bato na ye akobanda osala ata mosusu soki activité politique eza normal. Mais est-ce que la campagne est ce qu'on a moment ni to définir dans ndenge to kosola na ba candidat et le monde c'est ça qu'effectivement. Corneille Nanga yozali fruit ba confession religieuse. Bon. Et comment autant me dit pour nous matière kana majorité. Yo sur mon anga pas la majorité. Ma photo est en la réalité sur la pose la radio. Oh maman Sylvie. Ce qui fait tité. Yo sur mes photos nazaki na fête nazaki na opposition na opposition. Ma photo à mon nazaki na opposition. Te maman Sylvie. Biso tozali ba. Te nga nazali angeluté. Nazali congolais. Nazana ba koko, nazana ba kanoko, nazana ba bofle, nazali na kati na bango. Eza no bofle na angeluté nazali. Tokutu na kabisika ebe na ba kitu. Nga ensemble na l'église aussi ensemble na ba acteur politique. Il est opposition nazali pe à majorité. Tokele na matanga. Toki azali bopio avec kweli tokweli likama bono. Tokutra kana bato na nyonso. Ba photo mona ba photo bazana tozali ba anjelu te tozali ka ba congolais. Soko libo benga anjelu moko ya nzambe bazana ndeko moko te ou akoki kokutana sur na mutu te. Et puis organisation de l'élection tozali ko ça tozo organiser l'élection pour na bato. Ata joueur si joueur asola kana bato na ba joueur nani arbitre asola kana ba joueur na kati ya match. Omona kate asoli na ba oyo asoli soki mutu a réclamer boya moni asoli na ye ou bien soki ndenge ba pesa même ba mbote ba salini. Est-ce que ça mabe te ba photo ana ko la nangote. Surtout yo kaka na ba internet wana mutu ezoka musako fanda na bureau na ezokoma mukanda na a signé atindiki pona batinyo o nanga mtalo eza lokuta ba photo lokuta naza na proximité na kamo côté nazali pe ennemi ya kamo côté yo kani ndeko président kasi uti kolbana ke pré campagne pisani to pe ko sala pa campagne mikolo pe pisani to date na ngweza na tango e pe pisani yo mukolo eseni nini osala na loba pe na tu na bayoka kate mais na ko sala na ko ngana za na police te ngana za prison te mutu na boloko ezali responsabilité na ngai te mais mu sala na ngai ezali kolobela batu ko sala ba ko ba suivi plaidoyer pe kolobela batu bazali ko sala ezali moko na o etali ba accès na média public et vous allez se mingi on a seni tout le monde a demandé ma parti politique nous ba qui na ba accéder na ba média ou ezali à l'état ezali bien mais tozali kokoba tozali ya to comme concours na pembeni ya suka eloko mosusu na 2006 2011 ba élection esalemaki ezwaki lisalisi ya tolito ba mokambo ya transport o ezali ka monene olobi bamboka ezali ebele na mamboka make esengeli ba hélicoptère esengeli mituka tout ça mais tomoni nano yango na bapusu esengeli esalisa bato esiko wana kubozali wapi mpona batransport ya biloko ya mosala po ekoma tozali su teke o non ezalaki boye baye nango na retard te ya suka mpona ngai na ntango oyo boyambaki bacandidat président ya république boni oyo bobenganaki baza na double nationalité to mpe pesa biso motango ya badouble nationalité bazalaki boni. En tout cas, l'élection congolais. Pour voter ça le 23, il faut que na katia ba bureau de vote nyoso eza na katia mboka. Matériel et comment. Matériel yango moni ezali a. Omoni wana na otobengi kelkeri, ba torche, ba calculatrice, ba ruban, ba papier mouchoir,
ba liste électorale ekozala côté mususu ba sachet moko ezali wana o sachet wana ezali sima na vote après avoir compté manuellement tokokota sango na kati ya biloko wana bilamba omoni ba agent ya bureau de vote balati bilamba moko batie biloko moko likolo wana ba agent ni mais pas machine à voter pe ba isoloir et puis là ba biloko wana soki nyonso ekomi na bureau de vote te élection ça la mission de responsabilité de la mission et la liée donc utiliser la moyenne moi je dis on va dire oui même depuis 2016 à 2011 tous les pour ça il y a la même tout ça là il va attends tout ça il fait la MONUSCO pour parce que c'est la vieux ezali pour na kokoma kuna na yauma okoma na bundandanga okoma na basantos to boy na biso MONUSCO te to lubika ke si basi pe ko sa biso na ebola to lubika ko etali élection ezali makambo ya kati na mboka nyonso lelo élection komi tika si sala no kina ya papa donc to za na biso logique to za na mitu to za na vision ya biso na tire na kokoma le 23 to sala ya motuna ngai suka oyo kokabola ngai motuna ngai oyo kokabola ngai mais yanga ya mibale tolito ba candidat ya double nationalité ngambo ya ba député ngambo ya na kotanga bango ndenge nini toyeba asi basali contentieux biso to conformément à la loi tosalaki délibération to éliminaki bacandidat mosusu mpe bamosusu tondimaki bango na oyo toeliminaki ezali 1 tolandaka kaka mibeko eza te ke no toboyi mutu tolingi mutu oyo mutu oyo azali na double nationalité tokotia ye pembeni pamba te constitution na biso elobi la nationalité congolaise est une exclusive article 10 2 mutu oyo aza o asi asali 2 mandats aye susu atia 3e mandat te toelimine loi elobi mutu oyo aza condamné selon ndenge loi décret na article 10 ya loi électorale tolongwe mutu mususu azali oyo aye na document incomplet tolongwe pays ainsi de suite donc banini wana ezali bato oyo toyebaki ke no biso toyebi ke no azali na double nationalité totiaki bango pembeni li double nationalité ezali ba instance compétente nde bapesaki biso liste ya bato wana bandeko na biso bazala na badouble nationalité euti na ministère ya justice to appliquer ka eloko wana entre-temps bato wana basali recours conformément à la loi félicitations basusu balongi te alors lelo toza na liste définitive 21 candidats députés disons président de la république na félicitaki bango nyonso ba 21 pour baremplir bacritères plus ou moins 16 000 candidats 16 000 et quelques pour la députation nationale puis presque 20 000 candidats pour la députée provinciale. Dekonanga, na komi na impression komona lokola makambo mboka ndenge kokende lokola lisano ya ndembo bati bale na place joueur azela arbitre a sifflé ya beti mbala moko bayebisi ezomisana mabaya likambo ya pré-campagne ngana zungi bokena yango po batu kotuno question awa olobi te yo ozali moto ya justice te mais na kati ya mibeko ya seni soki justice ekoki makambo te bino moko eloko nini bokoki kosala ntango bato wana bakoyindisa bakowela kobeta baya liboso avant bino bosiffle wana ya liboso ya suka realite tomoni ntango botamboli na Kinshasa mpona baformation kotalisa bato lolenge kandi bakoki kovote awa mpe tomoni yango mpo totamboli na yo mais est ce que ekozala kaka ntango yo koleka bato mpe bakei esili to eza na corps ya seni kocontinue kolakisa na bato ndenge nini bakoki kovote bon ya liboso ezali te na mibeke moko te elobi ke seni soki emoni ke autorité mosusu asali eloko elengo mani asala te tokosala eloko moko te mosala tozali kosala tozali kodénonce tozali mpe konsensibilize bato wana bazali kosala
pré-campagne tozali pe ko rappeler na mutu nyonso à respecter loi to ko continuer ko sala ngo ti to ko banda campagne ko za la siffler pour na etali mibale sensibilisation ko continuer qui non la veille ya l'élection d'ailleurs même mukolo wana ya élection campagne ko sauter mais batu bandolakisa batu ndenge nini okoki ko voter soki oyebaki eloko soki oyebaki ko voter te pour continuer et puis na lingi na insister eloko moko batu ebele baza kokanisa te sensibilisation ezaka mosala ya seni te sensibilisation ezaka mosala ya batu nyonso y compris bino batu ya presse toza koloba bo parti politique bo former batu na bino boyebisa batu na bino ndenge nini bakovote botika makambo ya talanga na za compte na rejeter machine po batu na yo moko bakoriske baya mkola vote te po machine ekozala wana nazopesa bango conseil babanda kolakisa batu ndenge bavote basite si balakisa batu ndenge nini bakovote presse bolakisa batu ndenge nini bakovote mais mosusu makambo etali sensibilisation tokomi na moment oyo tokoti sikoyo na vitesse de croisière il faut tolakisa batu nyonso kovote seni aza prêt ko assister moko na mona kobosa na te makambo ba témoin de parti politique pour ba parti politique tozo bisa bino mutu moko ya bisa inga lelo na tongo abi nyonso na osala oyo nazalo kola noé nazalo isa bito boya kokota na boato boya ko lakisa batu na bino ndenge ni akovote soki boboyi le 23 komona yo moko kozala na kati ya ba problème mboka Corneille Nangi monsieur comme na suka la solo naloba été peut-être un moment décisif ya vie na yo donc okota dans l'histoire ya mboka na malamu to mabe tenesi na koti déjà na bokota na bolamo est-ce que olinga ozala kwa Hitler oyo atikala célèbre kwa boma bato to kolinga oyo la célèbre dakisa to bata ba Mère Teresa oyo tilo batanga makwa misala na mawa kitoko pour la élection. Est-ce que après le 23 décembre ndekonanga kokota na bunker te ndekonanga ko bata mesika mote parce que organiser ka élection mais apaisée transparente côté wana bon bien la poche maman élection le 23 wana mutuna wana tuni penza zalia mutuya élection ko sala le 23 na kozala na kati ya charte na koya ka ndenge na yaka pe na tangi résultat alobi président ya sika ekomi mutu boy ba député comme la bango yango ba député provinciaux pe bango le 23 kozala mukolo ya fête ba voter qui tous andé au semaine dans la mer na yoso do bat on est à la le 25 na Noël tout ça ça que na Noël penza tous à la déjà to yebi président la biso ya na kati ya kimia pour Congo etikala kimia na banza mo sika penza solo ya suka na goloba nanga na kozala na après la élection nanga na kozonga kosala musala nanga na salaka na kozala mutu oyo na kozala nesengo avoir accompli ma mission. L'élection des hommes kitoko historique pour la commune. Pour depuis aujourd'hui pendant de commune à Mbula 58 ans. Papa ko ibabe na lingana ko mbolo Mbula komitano na mwambe. Tozwa ba président de la République boni Mine. Président Kasavubu, président Mobutu, président Kabila, puis président Kabila. Na kati na ba mino ba sala na remise reprise te. Mais tout le temps la chance que ceux qui l'élection qui malam président de la République sortant au Toyebi a copé sa président vote na président de la République ya sika au Toyebi na noté yonanga tokotia. Yami balé kozala occasion ya liboso to za na mboka na biso ke non to mona pe o babenga un ancien président la afani pe na mboka. Ok na Ghana
même ata na Benin. Na Benin. Na Ghana kuna tomonaki misato. Pe tosoyo na bango. Na Afrique du Sud bazali. Na Benin bazali. Na bamboka ebele bazali. Na Congo tomona ya 60 ans. Nous avons fait une pour la Congolais. Il y a un autre truc que non, tout est essentiel. Essentiel, c'est que le 23, le peuple a voté. À qui a voté? L'accessoire, il y a conditions. Conditions, les amis de bateau, le peuple congolais, le peuple congolais a voté le 23. Pour voter te fanda na ndako kasi ko déranger mutu mususu alingi ko kende ko voter te tika ya voter zali pe droit. Matondi mingi président Aseni mwana mboka Corneille Nangaa Yobelu na ngongo opesa kibiso poto ka kosola ya mutu ya to simbiete wani likete kozala mutu ya organiser maponomi ya kitoko bureau na we kozala bureau ngo lokumu TV za radio te toko ba bilili oyo ekoyeba na pe tant musuto ndikuta na pe na ndeko nanga a osala ba course ne librement le quoi congolais nyoso